Petit katakata. Ici c'est Maître Manix. Petit frère. Petit. Petit taureau. Petit. Nga naye na palais na bino. Naye kobimisa biloko ya cousin na nga. Naye nabimisa biloko ya cousin na nga. Mpo tosololi no na telefone. Bolinga bomenacer ye. Nga na bia ya te, nga na ya nga no tosololi na telefone. Respecte nga mon maître, vie supérieure tout. Oh, namoni mpe d'accord, petit asololi na nga bien. Na nsima na nga bamakumba babengi yo, bamonte yo. Ndenge nga nazwa, nayebi ke tosololi nga no bien. Nakomi na palais, namoni okoma oyelanga basystème. Oh vieux, olobaki na nga mabe na telefone, soki olingi tokitana tosilana. Oh petit na nga, petit, epa na bino na bamama na mama ya mwasi na yo na mwasi na yo na baleki ya bayaya ya mwasi na yo ya mibali, baleki na ye ya mibali, nga nasilana na yo be nabeta yo na palais wana, eza impossible. Oyo toza na poto te, yo toya sikoyo, tu viens d'arriver, osali même pas 3 ans na poto. Moi, ça fait longtemps je vis en Europe, ça fait longtemps que je suis là, je sais comment ça se passe. Jamais nakomenacer motu na ndako na bango. Bon, so mwasi no ndenge azosimba bambeli na so atienga mbeli, azoba na banga bamaître te, okosaka na otobolo libumu. Siko so nasimbaki yo, mwasi no akotianga mpe mbeli na mokongo, akotianga mpe mbeli na liso. Yango moi na banda yo calme, j'étais tellement sage. Mais ce que t'as fait pour luka gaz, t'es un vrai fils de pute dans tout ce que t'as fait là. Lokola yo moto obandi, c'est bien, mais je vais t'humilier. Yo olingi ohumilie nga, mais nga na kohumilie yo, ofukama genou na oleso matiti. Moi, Maître Manix, je vais t'humilier. Nakobeta tolo te, nakoloba te, je ne suis pas l'homme le plus fort du monde, mais na nyama netumba. On va se voir. Naa na bacousin ya bavoyou ya kosakana kutu te. So na bino utiliser bango, ovivre na France te. Mais so tokutani na nzela, je vais t'humilier. Mo mabende otombolaka na nsima ndako wana, na nsima ndako wana, na kodiminuer, na kosisa lokola papier, na kosisa yango lokola mopepe. En fait, sois prudent. Kokende na mbila te. Lokola yo obandi, ngai nasepeli. Lokola yo obandi, ah, yo obandi, ah, c'est bien, mais kokende na mbila te, ça va être chaud pour toi. Oyo osali, je vais t'humilier. Un vrai fils de pute comme toi là, je vais t'humilier, je vais t'humilier, tu vas voir, je vais t'humilier grave, hein? Video eleka kala, ça fait moins soki 2 mois. Oyo obimisa yango lelo, panza panza, opanza yango mpa bato bahumilie Maître Manix. Hey, yo oh, mane, tu vas voir. Merci.